Batata, ba maman bandeko. Nazana mawa pe passe na mutima. Bamboko tozo tambula tozo kutana makambo. Naza précisément na Kisangani. Passe na ngala mutima. Ezali. Zoka baza pe na fali na bango. Fali na bango nani? Muto bo mona pembe na ngao. Oazo fi bambebo. Fali a Kisangani yo. A bête rappé par conseil. Bah toi qui s'en a un peu moni basse basse au couille. Attends, vous le rappelez la guitariste et naïe. Yéwana. Mais, non, on va m'inviter. Du cap la merveille. Oya yote, naïe, ça va y a solo. Papa, t'as la musique naïe. N'a qui s'en a un indé. Ma cambezo sala. T'as la fali na oya Kisangani papa. Yeyo. Papa, beta no toyo kasko fali ang. Salve fali a beta rapé ba plan na ye. Beta bilo ka fali na oya fali na oya o babeng la ko fali. Na tongo tango la muranga na ki musala. Na mizita muna nyoka makana musala. Ata na poko ata na zonga kanda koyo lali. Yo lingyo sala fete no ponanga. Aseli, Aselina, Aseli, Aselina. Nde konanga la muka kende musala. Luka bilonga mabele lise mbe. Tika fali kimia.